Et puis Naïb Sabino, bazali koloba dauphin ezali Shadari, bomi kosate. Boyoki ngai, bomi kosate. Dauphin ya Kabila bombani na ma opposition médiocre wa. Boyoki ngai. Donc obimisa kombo kala mingi te. Dauphin na ya azali kuna. Azali kosala ba jeu na yete. Shadari aza dauphin te. Yo si on a dauphin au de finale, arbitre on a entraîné au de finale na équipe réserve. Yo si on a entraîné en ndengona wa. Entraîneur alingi a gagné. Au équipe ya réserve. Numéro 9 au pembeni, numéro 10 au pembeni. Yo kamati 6 moko ya réserve nde au kuna. Yo kende ko gagner match wana. Bomoni ba jeu wana. Le vrai dauphin de Kabila va apparaître bientôt. Et il sera na ba accompagnateur wana ba médiocre ya opposition. Nde kuna azali na batu na ye. Boyoki ngai. Yango tolobi na bino bokeba. Bokeba. Tozi tokebisa bino mingi. Machine à voter ezali machine à tricher. Kokangama na machine wana na fichier électoral ya moyibi wana elingi koloba complot moko ezali. Biso tokondi